Never pray for a person. Kopondela kapona mwetute. Unless you see faith. Soko mboni konde mate. Because when you pray, but soko bondeli. Miracles will never. Miracle kosala mate. Yes. Maria baba. Toi. Yes. Monte za o ma belle bisika motele meza moto. Lelo. Yes. Oh. You see? Ozomona. She's getting here. She's getting here. Vidéos chrétiens en exclusivité, tapez www.kazarema.fr. Yes. Maman Moko pesinga témoignage. Na yoki témoignage ya maman Moko. Hein? O ezalaki na yoki yango, ezali sakolité. Amen. Na yoki témoignage. Ezama sakolité. Ke amuna ki na vision na telemi liboso na ye. Afungula sac. Akutimbonga za na sac. Na yoki témoignage. Na bibite soki maman anaza. Yako ebisangeza inde nini. Soko zale maman ya tato lewana yaka liboso. Yako lobawa. Toyoka. Betele Yesu maboko vandi. Tovani. Amen. Mama yebisanga izala kindeni. Tala kuna. Tala bat. Yebisa bat. Namoni alali namoni apotre loba sholo kola evangeliste oh sko de mini volume namonalali namoni apotre akoti nanda ko nangai nda ko ezala kura ezala kite namoni nda ko nyoso pe peli buida alobinde na ye epai na yo poete na kwa kosil za pasteur ezale epai na yo pe na longola oya uta ki mboka mikole pele azako ku moku felimiso na fomula miso na ye. Nazai na ngonga mingi te oyo batindi ngai nazaka na ngonga ya muke ya pamba ngai pe na bengi oyo nazalaki na ye tata mosi na labine ke yaka yo mukufeli miso alobi nazai na ngonga mingi te me nazali ko bonde la pona tina na ye ozali na offrande esika wana wana nazolo bana na vision ozo bana na vision ozana offrande. Poete ozali kolongola moto na kati na boloko na kati na pasi il faut olenge la ndenge nini okoyiko yako bibisa yenda ata na kambo na kati na boloko bongo ngana lobaki ke nazali na envelope oyo pesa kibiso no nazali na kondima ete yo lobaki te moto nyoso tu oya kosimba mai ata na poche na yeto ata na kati ya saki na ye alors yo lokolo ozali na dim tala dim na yo soke zali oya na yango ola na ngana kati na parlement céleste poete miso wana na kwa kosala opération lelo pe pai na yo balopango nyoso babotola yo ezali kozonga bongo l'air na avandi moke natala biso nyoso tuto komi na kati ya ndako abondeli pona tina na biso na bengi tata mwasi yo zali komona ndenge na bina moni miso na ngai bimi ko bima meza ko tambola tambola ngana lobi na moni ya potre akoti na ndako na biso wana sko uti na vision. Wana uti na vision. Aha, oyeko benga. Siko ler na lamuki na bondeli nzambi. Ler na bondeli nga na bide. Biso ozali ba millionaire. Bongo sika siko epona kolongola moumbu oya zabe oya zali awa miso zali ako kangama na kosala ndenge nini. Na mona pasteur oyo apotre pesa ki biso ke azali pona chamu mobimba. Aleki na kotele maliboso ya liboso na ngai. Alobi mama ozali na kondima ete. Anfelopo oyo zwaki. Ete okokuta makambo sou ezana kati leret asili si operation yesili ngai na lamuki na kati ya na kati ya butu tongo yango etani na lobi ah natano na kati ya shokosi nani na fomula na shokosi boye na mona $200 sasa ya mobimba mobimba miracle man bongo ya miracle eske zalaki ezalaki na kanisi na koyiko loba pamba te nazonga na chakosi pona ke ndako kamata envelope yango na kwa kula kisabino ndenge mbongo wana ezali na kati ye kendo zwango botala makambo ezo sala mawa londi magamira koma nete yamba yango na koma Jesu ao yambi ba pena lobi yamba yango bien lobi yamba yango na saki mbonge kota na konti na yo na poche na yo ta ange va déposer amen pesa nga faya molaye kokamo combien tala bongo 200
200 dollars. Ange a zui 200 dollars. Yasika a déposé na sac. Oh, Angelou ya Nzamba sali makamboyo. Mama, outi wapi? Na outi na jamu. Aveni nini? Aveni banana numéro 60. Numéro 60. Est-ce que 200 dollars oyo ozalaki nango? Nazalaki na 200 dollars te nazaki pene loko moko te me nazaki kaka le balobinde. Ozalaki ne loko na sa. Nazaki ne loko na sa kite. Kaka o sisiki do ke ne loko te. Na ki na sisiki te. Ndengo lobaki ke ko solo na moto te tie okokoma na ndako e psika yo yokota soki okoti obonde libongo obimi na libanda ko er ozwaki envelope oyo okuti mbongo na kati envelope na kuti mbongo na kati envelope. Ok, remarque onde envelope na pesa ki bato na pesa ki bato lobi omon ngamo ko ndena ko ngamo petit. On le canal au bas. Amen. Bah combien 1000 dollars t'es mais bah comment qui bah combien là qui est? Il y a une enveloppe il y a vide. Lobi na sambeli na sakoli mira komani. Hein? Na sambeli la pona masaki ya batu ke bazwa mira komani. Ce qu'il y a na vision ko expliquer bien alali a lotinga na zoya. Na zo lobelai. Na zo salini. Que ma kamona yenyo se salini ni efungwami. Yoka. Na ligina explique yo. Mutu mususu na mtu na yelo bipona nini ka desa ya pamba. Oyibiso ke bimi ebele leta ko kangangai. Nzambe ya paza mayelo. Kabo. Me. Na ligina la kisayo ndenge nzamba salaka. Nzamba ako sale lo kwa munene te asala gande Nzamba bandanga na muke na sans nini Ela lingi alesa 5000 par so abandaki nani Ebele te Periode ya Eli El mbule kangami Aibisi mutune ya musala lingana na ngozo kango Loba sakolo awi kenda otala mai nine zobi makuna balobi lipata ya mwa nini lipata loba lipata. Okay, ezana muta ko komona desa lobi ah ko ezani moke lipate ah lipata mina lingina yebusa na kati ya lipata wana. Amen. Mbule ko bet eh hey. Come on, come on. Hey! Pa. Yes. Yoka solo. Nana koki ko sambela awa. Hein? Obimo zara ki ne lokote. O chini lokote na ndako ni lokoza. O la muki na tongo kontrole mbetu boy. O kuti 20 dollars ezawa. Hein. Yeah, okay. Me elingi ko yebisa anja zo signale yo ni. Na ebi situation na yo. Amen. Na ena nini? Na mapamboli, ni pata moke. Na ena ni pate, mbula ezana nini? Na sema. Ezoya. Mule kobeta. Mama a joué enveloppe ya musakoli. Akei nango parfois. Na mbongo na ndaku ezate. Kondema. Ala muka fungula même enveloppe ya musakoli. Akuti combien? 200 dollars. Ya miracle? Money. Nzambe ayebike azana semence apesie na semence. Apesiepe na ya yemoko ya kolia. Beta maboko makasi pona Yesu. Na 200 dollars o ezali, enveloppe o ezali na 200 dollars ezalaki na ngai na mokufe miso o nazalaka na yaka na eta. Nzamba sali ko expliquer. Na lingina mona yo. Après pour makam na oyibisa yo na lingi bango baye bate ya yo moko dina babeta kama boko makasi pana lokumo na Yesu siko maboko ni za nani ya Yesu
Amen. Amen. Butu nazo samba nazo samba nazo samba nzamba lobi kendo yebul oloba na batu nanga. Nalobi na loba na bangoni. Alobi soki bazondima bakomi na niveau ya 10%. 10%. 10%. Nalobi nzamba. Alobi deep. Alobi ke na biloko musozo sala ebele baondi mate. Alobi kendo yebisa bango naza nzambe. Oya zalaki na Moïse. Amen. El Moïse a telemi liboso ya mai. Banguna bazana sima bazoya. Koto ngomba, koto ngomba liboso mai. Mwayeba kima banguna ezate. Ezate. Yebisa bangonga na zanzambe. Même nzambe moko. Eh. Oya lobaki na mai. Eh. Mai esali nini? Efungwa me. Batu matambo libe baleki. Yes. Ingénieur. So ki le lo yo koti ma bele osombi a vioté ezali kamba nzambe te nazola pela ke okokoma na lola ozana passo zolo ba nzambe nzambe okodane alobi ozokonane nga zelana like so fortnite omoni pona nino simba ki jet te Zamba mlamu kisinga buto lobi ba tusuki bazana limitation bango moko nde bazomi limite bazo yokalilo ba mepoba ndi mayango basi kendo yebisa bango bandi manga amen yokame ah kendo ba la foi Bazo zelanga na sale la bango me bazo ningi mate ke naza capable ya kosala ere bango ba oko bazo ya nde komeka yebisa bango nga na za nzambe oya zalaki nzambe yeli amen ere batu bazo dute nzambe nini bakoki kolanda yebisa bango ke nga na za nzambe oya kitisa ka moto na periode yeli amen yebisa bango yes. Na changaka te hey. Yes. Pesanga meni ya bien. Amen. Alobi kendo yebisa bango ngana za nzambe oyo akutana na Yoshua. Na pesa strategie ya kozwa Jericho. Amen. Erbana na ngaba gangi miri ya Jericho. Ebuka na te me ekita tina leleza na sema yoka mabele fungwa ma miri ya munene esali nini ekote omoni miri ya Yeriko mituka ata 4 eko kutambula etambuli likola miri bo ndeza laki munene nango me el bana na nzambe bazwi buzoba balati loba buzoba buzoba mobaluka chaque jour 7 fois wana nini buzoba Mwana nzambe kondimeza buzoba. Amen. Na lobi kondimeza ni buzoba. Siko yo soko lingoti ya mayele. Wana ndo bebisi. Ba pastere bele bazui mayele batie na kati ya bibili. Bana ya nzambe bele bazui mayele ya bomutu batie na kati ya lilopo. Liloba ya nzambe ezangi ngwe. Amen. Poto tondisi na kati ya liloba ya nzambe mayele. Mayele ya bato. Mayele za ndenge nini? Eske zalaka. Eske. Ah. Zalakate biloko esila kala ngapo anda na bota manan na moni biloko atika biloko one is aventure makamugisha sala gamsho atika biloko na ditika mala moko zui mayele okotisi na kati ya nini na liloba eza dangeri ko zui mayele na yabu mutu oti yango na kati ya lilo ya solo yebisa faze longola mayele longola mayele na yo Nzamba linga sala mais mayele na yo ezotele mela na lingina me ba mwana nga na manivu moko ya bozwi mais mayele azo raisonner nga trop Moïse nzamba linga tinda ye mais abandiko vanda penza kutani na nzambe bumuta abandiko raisonner na nzambe nzambe tala nenge na zabwe na ibi koloba te tinda tinda ba oyo ba yebi koloba Mutu telemi liboso na ye aza capable ya kosima munoko to ebandiko loba ko lekata nani batu ya kishekete batu ya opposition na saka oui za black za black
Oui, parce que la position n'est pas là. Si on a dit qu'on parlait dans ma coffre comme ça. Le poto. Parce que Moïse, Azolo Bangana, il dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a dit petit problème. Oui, parce que dans l'action, on a dit qu'on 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 a libéré banana ngai banana ngai imaginez pasteur na te ya gabon na telima au nom de Jésus Jésus batu bazoze la liloba ah olobana ke na tana betel hi betel na mabo to makasi Il y a un peu de temps. Mo tombla maboko ndo azoli mbona na kombo ya Jesus mala moko ma miracle ban eh wona ndenza eh kuba to balobi prophet la bisa abia eh mi asima ya nzambaza eh ndali kukuma wana beta maboko makasi eh ah omo nzamba eh nzamba zui faiblesse na ya tiki yango eh oui. Alors, il y a même la faiblesse. Soki. Na Swahili wanasema kama na Kiluba kadi na Kikongo kana enkoloba po traverser uta kote kota kote eza guerre kana eza nini kana guerre basi po okota na monde ya foi kama la guerre oko vana na église oloba Nandimi. Papa Nandimi, waneza maloba? Waneza? Maloba. Me esko ndimi? Oye, soki mutu andimi, azana kola mwasa azana zembe. Zembe za kotoyo, ayebi nye logo zana libumu na yetu. Me ayebi mnef mwa ezo, na ifona salani. Nabota. Your faith is like, you know, your faith in a man. Kondima katina moto. Is like a pregnant woman. Ezana kola mwasa azana zembe. You take a womb of faith. Ozui zeme ya kondima. You feel it in your spirit. Ozali koyoka mwana molimo na yo. That I'm being only healed now. Ete kaina kopika sikoyo. It's a spiritual thing. Uwane za biloko molimo. It's a spiritual thing. Eza biloko molimo. It's a force within. Siko vane na yangu. It's a force within. Ezali force na kati na yangu. You know. Oyebi yangu. That today. Ete lelo. Something is happening. Eloko moke ko salama. It's a force. Eza force. Force.
You enter here and say, even if I enter and just sit in the chair, I'm going to receive. Okoti awa olobibo atako suki na vande kaka na kiti na kozua. How? I don't know. I don't know, but I feel it. Na yebite manazo yoka yangu. Faith does not judge. Kondima esuja kate. Faith does not cry. Kondima eganga kate. Faith does not worry. Kondima eluka kate. Faith does not question. Kondima ituna kametuna te. Endima wakaka. Faith does not reason. It goes. A woman with an issue of blood started to go. Woman, where are you going? Suppose they don't receive you. Say, I'm going. Why? Because faith is sending me to go. How it will happen? Faith will create a way. I'm just going. When I was coming to Kinshasa, they asked me, where are you going? Kinshasa. Do you know there? No. Who will receive you? No one. Who is sending you? Faith. Yoka makamu toma yaki na mimi. Beta maboko makasi maboko. Do you know the language? Eko yebi lang ya Kinshasa? I don't have to. Na yebi te. I know God. Na yebi ka nzambi. Do you have money? Oza na mbongo? No. Mbongo ezate. So how are we going to do it? Siko kosala ngonde ngini? By faith. Na kondima. So I come like a blind man. Siko na yaki lokola moto akufa misu. Dala makamu. Tala lelo mokufi misu ayebi nzela te azota bola kaka nakondima beta maboko makasi nakondima kaka miracle man tout est possible à celui qui croit. Do you know the address? Esko yebi. Do you know the address? Oh, yeah, the address. I don't have the address. Address. But the Lord said to me, when you get there, you'll know. Oko yeba. Oh, tala makaboya. God is giving Abraham a land without an address. Zambe azopesa Abraham mabele azang mabela mo ezangi address. When he was beginning. Tangwa bandaki. He never gave address. Apesa ki address te. Say go by faith. Alobi kene na kondima. Go by faith. Kene na kondima. Give me an address, God. Pesa ng address Zambe. No. Te. By faith. Na kondima. How will I know? Ndengene ko yeba kuna. When you get there. Soko kopi kuna. Faith. Kondima. Will stop you. Eko tele misayo. And will tell you. Pego yebisayo. This is the place. Oye de shika yango. So the greatest thing that God can ever give to a Christian. So le plus grand chose oyo Zambe apesa ka ba Christian te. Is if they can ever give Christians. Ye akene ko pesa akongi ko pesa ba kretia ko pesa kretia makasi eza fo kondima ndo mna ki Yesu azolo ba er na kozonga eske na kokuta kondi motuna hey oh er na koya eske na kokuta kondi eske na kokuta kondima oyebe iglise tundi batu ya kolela lela er nyoso yes profeti yogela ngamawa yogela ngamawa toma ayogela yo mawa ya tegeni aweza mawa awo bayokela kama tele na kondima amen atana kutani na prophet te yes na sana kondima ke na vandi de kristo ya baba makambo na nganyo seko yes eko fukwa mawa ana sana kondima na kondima ke prophet soki atie le boko ata le bien le kote na kozonga na juju na kozonga na juju miracle faith kondima knows no limit e yebi ata limit moko. Now you see this woman. Come. Yeah. You see her. When I see her, she's already connected to me. Aza deja connecté na ngai. By faith. Na kondima. So that anything I can pray now, it can happen. Because faith can be seen. Never pray for a person unless you see faith. Because when you pray, miracles will never happen. Miracle ko sala mate. They cannot happen. Ba eko sala mate. Unless kaka faith is seen. Soki ko demeza kuna. Amen ya bien. Can I show you? Na la kisayo. Na woman, tell me what you. Siko mwasi yemse ngawelingi nini? Pana zinina zwa kimya. Abare tungsanga mi. Peace. Okay, now raise your hand. Siko tumbula maboko na. I said she's connected with me. Na lobaki azade ja connected na ngai. Do you see her? Omoni ye?
She says ba are. Azolo ba ba are. Now. Ba re. I'm going to pray. Nakubonde la. Because now she's. Siko deja ye. Good conductor of electricity. Azali deja na fait. Na conduction ya ya electricité. She kure ko kiko leka facile. Amen. Kure ya ko. Ya kondima. Omoni soki ozana kondima. Okomi lokola libende. Soki ba connecté singa kura. Bala moko. Skongana za lokola bisika basu akakura wapi? Esika inga papa, inga. Kabini ya inga kuna. Inge zana lola. Eh. Eza wapi? Mingana za lokola lo nini? Inga baraja inga wapi? Inge za munene. Soki na za inga ngane na fona pesa kisha za mobimbo. Eh. Skongana za lokola transformer. Transformateur. Ya limete. Ya limete. O comprendre? Ah. Sko na lingina connecté na mama. Eh. Mais maman, il faut azala libendete. Il faut azala nini libaya kokaukate. Il faut azala libende. Libende. Elle to ko connecter kura kure le ki facile. Elle le ki facilement. Mala moko. Makabe salemi. Now, siko. I'm going to pray in the name of Jesus. Nazoko dela na komo na Yesu. Erne. Erne. Under the atmosphere of faith. Bare na kat na jana kondima. She will be healed now. Eko biki sama siko. Now, siko. Not tomorrow now. Lobite lelo. Nana lobi lelo. Lelo. Mama, yo po lobi lelo. Lelo na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu lelo lelo lelo. Yes. Oh. You see? Ozomona. She's getting here. Azozo yango. She's getting here. Azobikisa. It happens like that. Esala makabongo. Cover her. It's happening. It's happening. Ozipa yes. Ezo salama. It's happening. Ezo salama. It's happening. Ezo salama. It's happening. Ezo salama. Something she's supposed to spend money for operation. Et le comment quoi c'est que là qui a dépensé bon pour une opération. It is happening by faith. Et ça la mika kana kondima. Le ba media bien. When you get to Bethel, soki okomi na Bethel, you meet God. Okokuta na Nzambe. You don't struggle. Okotungi sa male susute. You don't struggle. Okotungi sa masute. You do not struggle. Okonyoko masute. You believe God. On the main jam. You believe Nzambe. On the main jam. You don't struggle. O come to me samate. You believe on the main jam. Tell your neighbor, believe. Lobana vazena yo nima. When Jacob woke up, Dango Jacob alamukaki. He believed God. And the mela kinzambe. When he woke up from the dream, Dango alamuki na ndoto na ye. He believed God. And the man when he woke up from the vision, vision, he believed God. And the man Zambe. Ask your neighbor. Tuna voisin. At Bethel. Na Bethel. They believe. Bandimaka. No bana voisin na Bethel bandimaka. Skoyeb say in English. At Bethel. At Bethel. They believe. God. God. Amen. Mukemuke okozwa. Collection aeroport. Ke nakaka bobo. Eh, na osa koleta zeni penza. Amen. Global Jesus in at Bethel. At Bethel. They believe. They believe. God. God. Yo ngo kende tazini soki na lobi mo anglais zwa muke muke. Eh. Essentiel election na aeroport. Zwa muke muke. Mona ka bashino ati. Amen. Amen. Po suka na yeza kinte. Eh. Suka na yoza kini teo. Okay, soko lingo vaje Canada partout. Eh. Eloko aliboso evangelize mutu moko akostika na plasme. Oui. Yo, tiki ye, yo kete. Poza na kondimate, o sali mien lo hote. Oh. Oye kima loba, profeta loba akaka. Eh. Ha? Okay, mama. Stand up. Mama, siko la moka. Ate tikali, na ubone la defwa. Eh. Probleme zate. Yo, oui. Yo zo banga, yo no bikisaka. Eh. Yo no big saka batu yo to big saka te nana big saka yesu ngana wotia loboko soke rate lobi pe na zongeri oui mabeza ni exacte ngana tuna batu ngaliema batongeza hopital eh hey. batie morgue moke ndaka kuna soko pe oui poda ni pe we bi ke morgue za eh eh osa kana na toma morgue za kuna. Nga jamais na kogi okenda hôpital eza na morgue pona comprendre que kuna batu bakufaka. Ba mzuzu bakufa mzuzu babiki. Eh kaka ndenge wana. C'est la vie.
C'est la vie. Si vous banga ba tu es malade, si vous êtes malade, lo banga nzambe amugi choza wapi. Eh. Simba lo banga cancer les okay. Cancer les okay. Yes. Ah oui. Oh. Oh. Today. You sickness. You malade. I dry you. Na kausio. Na kausio. Yes. Minito yo kauka libela. Amen. Okay. Tala ngo soreza. Checke mama. Checke mama. Contrôler ce que malade wana zalaki. Nzako tumisa yo. Nazoka douleur soute papa. Nazoka le sou douleur te. Alo dia nzoka douleur te. Sko ozolo balokolo le. Papa merci na juste seni. Na ju kimia. Na ki sou passé te. Na sou ka sou capacité papa. Oh. Liboso banako yoane. Na yoka makolo passé. Ne sou koto ne sou passé kota bola passé ne sou passé passé kaka papa. Docteur Alobaki. Docteur Blangaye fou ba bana kende ba salanga ba bisanga makila ba songsanga makila ba changanga makila le nsto. Pour na ju kimia pose ou bien na kena poto pa ke no sala opération. Na lobaki na lisakolike baliga basal opération et on est sur que miracle les osale mais elle la blague mais osale eh hein ya solo oyokine ça va ça va ça va na bakisa papa na bakisa papa oui elle est comme une gloria touch yeba ok sko kima opération ne ko salemat eh kima la matamo opération kauki opération zali susuté ah eh docteur when you go to changu soko kena changu perform miracles sala miracle kuna sala miracle eh sala miracle yes yes. You know, muto atunanga alobike papa nga na sali e mwana zoya wana bikite. Asali nini? E mwa. Asali nini? A bikite. So keza yo korepondre ni. Hey. Ah. So keza yo. Yo koti hôpital. Hein. Ba yo pe so makis, olinko mira makisite. Okota morgue. Pona nini na banda kana liloba. Nazoba na naliloba ke. Muto ya vande ayo kanini. Liloba. Yo ernyo soto zala kana kilt. So ki nazoloba ozola. Eh. Ozo neba. So ki nalobi miracle bandi wana ulamuki. Oh. Siko nino ko utilize po benda onksyo. Eh. Ide la liloba lala ki. Natali mama wana nalobi mama. Naibu sayo solo. Pongi. Eh. Nde salo sala e mwa. Ozo zwate. Tous les jours so ki nazote ya. Ya zala laka. Koneba. So kina badi fire yango wana wana ala mokie hey, azozo wa fire ayoka kile lo bati paka nga miso te so kolo biyango wana bani azota la fire kwe yeko teni ekoko mepana nga mokolo nini osakana aulu ka fire na makiti tala nivo wana kokamwa Yesu pasa lakina batu ya bongo ba utambula na ye Petre Yesu Petre, Yesu, Petre, Yesu, Petre, Yesu. Eri bazole ba Yesu Petre. Batruma ya vandi na zalo tuna nani wana zolek? Yesu. Oh Petre moko boy azolek. Yesu. Petre nani Yesu? Eh! Yesu na yuka yekala yi. Mama nanga ye. Petre wa. Akoleke pana ngate. Yesu we! Yesu we! Eh kanga mnoko. Petre ko we pana yote. Oh. O me Petre azolo ka foi. Oh. Petre yake na gabisika foiza. Amen. Yesu Petre. Yes. Yoka. Prêtre na biso. Eh. A mystique. Rapre. A kotinda ku ya mokonzi kwali ya fufu. Eh. Me mokonza zali na kondima. Kondime zate. Ndumba ye. Aibi li pamboli ya ndako. Yoka. Prêtre. Eh. Uko ya mbe pana yo avanda ka pe pana yo. Eh. Me ao au pesa ma miracle ba vazi me ao pesa ka yote. Eh. Oui. Ndumba sana invitation te. Mokonza sali fête pour ayamba Yesu prêtre na biso. Yesu avanda zolia. Ba protocole na bazoira na kuna biloko akolia. Na ba décision. Ndumba loba tanda kweza yangate. Eh. Hein? Lelo. Lelo. Décision. Na muna mkolo ndako. Eh. Miso ekangami. Azo kipete.
Ngana bandi komona biloko ba tumusu ba mona kata. Yes. Ndumba leki. Aleki. Ba kota la boy déjà komi na makolo ya prêtre. Siko longola e. Prêtre. Ndumba azo baiser makolo ya prêtre. Na pese exemple. Olinga mona président esimba kata. Ero ningo koma wana protocole wana telemelio. Siko protocole a shituka boy. Désolé pour ça président Mbote. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui nini? Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce que c'est? Ou toi des mots? Avec qui? Ndenge nini? Alinga longolo président Tikai. Tikai. Asimbitu. Oria babo. Déjà salinine. Ah ça conti. Na nyosa koye bisaye fo president Salanini. Ayokaye. Yes. Soki na yebaki. Yes. Oye bi ke ezana batu musu soki ba yebi ke lobio ko pambola. Ba hotel emela yo. Ba ko ezana batu lobio soki ba yebi ke mbale ozwa. Papa ba ko kenana sanga tala andumba. Aga na mbale. Aye ko tikaye. Abeto laga. Bongo ya mbale. Oye bi nenge bazalaka. Ma sole ko zanga te. Wana sayo. Nga période na ligaki ko bala mwasi. Mutu moka bimelo bi, papa wana kuluna. Na biso bango ditala. Atana ba kuluna ba balaka. Ba kuluna pe ba balaka. Ba toma boma ba balaka. Na na ibisa ke nduma ko suka na kindumba. Na kabu. Oye ke ba nduma ba suke na libala. Yo tanga tanga ma histoire ya batu kanga munoko na komba shesi. Kanga munoko na yo. Vada kinya. Oh ma histoire Yesu azotanga te okoki kotanga ngote. Amen. Batala ndumba deja fongoli parfait na ye ya mutu. Ya talo. Malamoko Pierre alobi mutoyo. Ayeko se dire. Ayeko se dire. Prophète na. Prophète na biso. Toma. Mais pe prophète azolobelo kote. Bayebani. Ba benga na kana ba téléphone. Oyebi ke fete katani. Miso nyoso wa utala nini? Yesu. Ndumba makolo. Yesu avani ka kimya. Autala kabo. Yazo Yesu limbisa. Azo beze makolo ya toma. Mwasabi makuna ta in minita bana kupesa kama bizu na makolo. Prêtre. Papa, na umona ba msuso simbi telefone na yolo kolo zo yamba telefone. Mais c'est la glisse au yesa ba ndoki. Kombi manyoso ya bona. Na confirmer. Na confirmer. Tala ya prophète atiki. Di. Papa ndiko sala kata sélection na nini? Sélection ya batu. Ya batu. Et voilà c'est la ye. Oui. Kata na biro na ye ki bilibusu na bilo biwa luba. Masara ba serebo. Bilo ba luba mikolona pe bazalaki. Eh ba luba nenga zala, evo na tali puta. Oui. Tina. Moi si aya bandi kona. Toba. Beta yo film. Psikopie nenga zala ki chef ya protocole alinga kari ya jiri. Yesu asali. Telema. Nenga na monaga. Eza nenga yo monaka te. Sko bandi ko sakole kola ndumba. Ndumba. Oui papa. Omen nenga balobaka. On m'a dit que l'église a un style qui est en train de se faire. Déjà, il y a un style qui est en train de se faire. Il y a un style qui est en train de se faire. Il y a un style qui est en train de se faire. Il y a un style qui est en c'est ma cambo. Oui papa. Il faut qu'on lui mette un côté à changer. Est-ce que vous avez dit? Oui papa. Pierre avait dit. Ah, Yangwan. Ah, Lilo. Lilo, papa. Je suis le ma cambo. Yangwan. Au cousin. Il n'y a pas de nez qui nous sort la moutre. Il y a bon salité. Oui papa. Atuni yo masumu na ile mbisi. Merci papa. Wii. Oui. Mbi nenga balobaka. Eh. Bana na mongongo moko ya studio. Merci. Merci papa. Ya molai.
Pierre lobi C'est vrai. Yes. Mokolo ndako atelemi lobi na yambi bavoyo. Eh wana kolonda. Mes prophètes aux voyo. A raisonné kabo. A meminga na bandumba tina ndako na. Aïe, na pharisien. Et permettre que ndumba kota. Mo falisayo. Yes, a suki wanat. Eh. Alors, chéri. Oui, papa. Eh, oui, ok. Au moins. A bengué, chéri. Oui, papa. Oui, bon. A parti à l'élo. Eh. Oui. Combo na yo. Et kambo yo sali. Oui. Et komami. Eko komama. La katia constitution. Ya lola. Madame, sali est député à wat. Député à lola. A nominé Kassil Flas. Député à lola. De tela Yesu maboko matasi. Pierre wana silika tomboli no boka lobi Yesu s'il te plaît. Pelo wabayona. S'il te plaît. Avo koma koma ndumba na constitution. Te bani ndi. Biso to tamboli na yo na no comité o ba. Na ndumba. Grave. Vanda. Kimia. Mama telema. Tina liwa ya Yesu. Mama wana landaka kana parfait. Il y a un peu de temps. Mwana mwasi a remarqué que Yesu akoti na ndako basokolie makolote. Me ya luki maite, aluki parfait a mutuya. Oya zwaka asomba na mbongo ya kindumba. Oui. Amimili yango zana. Penza babo yango. Azu yango. Afongoli abandi ko sokola makolo ya Yesu. Parfois, akenda ki pani. Par la foi. Akenda ki pa la foi. Yazo ke naloba ngana kei soki ba koboya basala nini baboya menameka eh soki ba kenda kaka soki ba koboma ba boma na bango na kufa kala we bandu mabakanga mitema eh oui soki na kufa na sala nini na kufa na kei kaka lumo na gabato yo ba utima bana ba via mabe mabe nzamba utiliza ka bango koleka ba obazalaki basanga ya solo bato mwana basala kindumba basala kindoki bango soki nzamba lokoti ye akondima nzambe na nivo moko ya likolo siko yosa na histoire ya kolobate eh histoire ne yo koloba ngobeta le solo tuna vazosa na histoire ozana histoire amen mwana mwasi azana rendez-vous te mi akoti parfois atielo koloba na tielo tielo koloba Alors on a tiré le col. Na tiré le col. Oh, on l'ingole bani. On a une invitation, t'es tiré na tiré le col. Eh. Ma cambo est à côté le col. Eh. Ba bengi si wa yebi komono oh ba yebi komono na teme na tiré nini. Le col. Ma cambo ya lola. Ezapo na mutu nyoso oyandimi. Amen. Oko zaloza si ya ovanda gan église. Eh. Oza pe partenaire, mais soko ndimite. Oti kali bongo. Mutu uti avandi na simalelo na kilita zui miracle. Ya son. Oyo ki mama, alaka na tongo. Akuti $200 ya miracle en azo sambela pona masaki ya asali nini andimi asali nini andimi mwana mwasi moko epa na kobosa na ite tous les jours na pesa ka témoignage na aleka awa na sambeli pona masaki pona miracle man na lobi okolokota okolosani kolokota abi makabo yi kilte sili ya zo tala na se police akoli lobi okosani Okoloko. Et belé ba bimi ba tali na sete. Mm. Oui, aventure ya pasteur. Na tala na seba lokota ngambo, mo asala ngango. Balokota kate. Eh, tikabiloko na. Ba raisonné. Rekura. Siko azui raisonnement ati yango na kati ya liloba, liloba ekufi. Ai. Mais oya te raisonnement te, atamboli azotala na salo, eh, prophète alobito kolokota. Oui. Prophète alobito kolokota. Tokolokota. Prophète alobito. Atele maboy, atali portemonnaie. Portemonnaie. Atali boy moto azati. Atali boy bato bazole ka ba pe bazo sauter. Nzamba kangi bango miso ba mona ngote. Eh. Ezozela ka mukolo lisako. Oui. Atala boy ke
comportement yango wana mama wana za ayele lote princesse ok princesse aibisi mutu azalaki naye alobi makambo profeta alobaki na moni yango alobi moni nga na mona te alobi yo komona te polisi akoleza yete sakoleza lengi nde ya ngai asimbi portemo atali boy mutu azate atali boy mutu azate atali boy mutu azate atamboli azoze la balanda e bazola ndaete azoze la balanda e bazola ndaete azoze bana kolo porte kinanda afongo la portemo $400 yoka siko miracle aye ao na le big pona prouver que oyeza miracle ngana kolinga tolia mbongo abatu bongote soki zambe na pesi hein mutu mukolo portemo oyo à correspondre le téléphone. Ce qu'ils ont pas pu, mais ce qu'ils ont pas pu, si tu es à la querer, toko benga e, ce qu'à répondre, aïe, aïe, porte mon aïe, nambo mon aïe. Aïe, na bureau, aïe, bon côté, aïe, na porte mon, na ma carte, y'a moutouane, y'a la qui. Nazui, numéro, n'yon, son azo benga. Papa, oui, et ça, prophète Baraka Bougisha, oui, est-ce que Bougisha qui porte mon? Eh, t'es qu'à vous déranger, gars? À quatre téléphones. Na lobi faut confirmation à troisième. Na zui téléphone mususu na bengi. Allô papa, tolokoti tere nini porte-monnaie awa. Exact na kati na mako. Oh di. Yusa ndenge nini na lobi tika téléphone nanga à kati. Na bengi lisusu. Aboy na lobi ezaya yo. Kendo dame. Kende kolia yo. Dame. Dia yako. Kendelia. Na lo na na senge ni 10 dollars te. Ni 10 dollars te. Okay. Lo ba miracle. Miracle. Money. Money. Come. Come. Lo ba Jesus miracle. Miracle. Money. Money. Come. Come. Lo ba Jesus miracle. Miracle. Money. Money. Come. Come. Lo ba Jesus miracle. Miracle. Money. Money. Come. Come. Tiens la poche. O tie combien? Je m'a chèque un milliard. Et riba. O tient combien? Bélé. O tient combien? Ok. La côté en dimanche. Amen. Les gens n'ont pas récupéré sa témoignage. Oui. N'a été. Mais puis ça va c'est Ndima. Ndima. Ok. To tanga tamuke. Après na bonde la mouba na kozo ma mira koma ne kote. Yes. Nana lingia. Gaye. Yoka dimanche na zosa la prière ya mira koma ni. Nana zo Ndima. Amen. Service mirako. Mane. Service miracle. Mane. Service miracle. Mane. Beta moninga. Loba kota Betel. Kota Betel. Hebrews. Hébreux. 11. Chapitre 11. Natanga moke constitution na simana bondel. Amen. Hebrews 11. Hébreux chapitre 11. Oza kuna. Ukomi. Oza kuna. Hébreux 11. 6. Verset 6. Ozola nanga na poto na États-Unis miracle za pembe nayo. Amen. Tanga. Tanga mama Hébreux 11 6. 6 11. Chapitre 11 verset 6. 11 6. Yoza na Bible tete ka téléphone somba Bible. Nana za na téléphone. Oza na téléphone. Tombola. Tombola loboko. Oyebi ke soko tomboli tena ko sambele limwa. Loba Yesu. Yes. Na oteka telefone. Na somba Bible. Na somba Bible. Ok. Soko sombi Bible te. Hein? Na osenga nzambe. Swati mwana azui telefone na yo abwaki yango na mai. Ok. Ok. Yes. Oke kuzana na communication mukili. Me alolo zana angote. Ha? Elobi nini? Loba mama tanga. Totangi na kombo na Yesu. Ehe. Kasi soki mutu azali na bondimite. Soki mutu azali na bondimite. Akoki kosepelisa nzambe te. Akoki kosepelisa nzambe te. Na lingina sepelisa nzambe. Natika masangarie. Na lingina sepelisa nzambe. Natiki kindumba nzamba beti yango kara. Kara. No.
Il faut qu'on tambla na nzambe na boite. Amen. Mais nzamba lobini. Tanga zongela. Tanga lesusu, na zongeli. Zongela. Kasi. Kasi. Soki mutu azali na bondimite. Yes. Soki mutu azali na bondimite. Te. Token. Soki mutu lobana lokona ndenge na zoloba. Soki mutu azali na bondimite. Niveau ya liboso. Ako kiko sepeli sanzambe te. Zama pambolo yolo biame. Amen. Wemi nina zao. Yako. Soki na sambeli. Na emu wako kuko matayo. Meske bundi meza. Oui, mais qu'on a coquille qu'on mais ce que coûte un abondimité est raté. Et il s'accole et vous comprenez? On a le problème est que pasteur a zan en mouillaté non mouillant à zanango mouillant à zanani. Yes, ok, pas na bango, balobe a yes, yakadi. Yes, yakadi. Tu sais que ça va miracle, ça la bisopé à mais basolo babondimeza. Moi, n'en zambé, yes, soit salé, ok. Ça qui se va force, nous. Yesu ya Nazareth rashata karabo kosoko kamata ay ekotite eye pou ezo esote swalo biko nina zo sale sote bondimite bondimi te ok in the nature na katina nature in the nature na nature papa soki mwasi alinga kayo pandaka hein na mwasi oya lingiyo te nani oya za facile soko yebisele kam akofungula mbango oya lingaka yo deja za prepare azilaka soka to salika malamu ka lobe chéri osaka a comprendre la ndi omun mwasi osalika malamu ka yebo olobi nini mais oya ni maka yo pognon so boake et tout et fait zongue là. Poum! Sakanaga. Parce que ça va tout le monde contre le bas. Zolo biko et ça dit poum! Aïe! Casser le bico! Poum! Voyager! Poum! Ose la poum te. Écoute. Hein? Écoute. Ce qui m'a dit, c'est la bonne limite. C'est impossible. Et lorsque les bosses sont séparés sans zambé, ils sont séparés. Ce qui est ça, c'est zambé. Maman, il y a ce qui est venu. Bongo, moutou nyon soya lingi ko poussa na pene pene yan zambé. Balobi moutou, token. Mbongo, moutou nyon soya lingi ko poussa na pene pene yan zambé. Nana linga poussa na pene pene. Daye yo. Na yo ki obete, nana linga poussa na pene pene. Daye yo. Nana linga poussa na pene pene. Aha. Oui, parce que ça, la moutarde, bien, on a une pousse à la peine, peine à Mugisha. Amen. Mugisha, à la représenter en Zambie. Et il faut y en avoir qu'il y ait qu'on pousse à la peine, peine à Zambie et à Mugisha. Amen. Ok, alors, bien, Soki. Soki. Kasi. Kasi. Soki moutou azali na bondimite. Soki moutou azali na bondimite. Ako kiko sepeli sanzambete. Ako kiko sepeli sanzambete. Bongo moutou nyoso alingi ko pousana. Bongo moutou nyoso. Balobi baluba kaka. Ba mundele. Te. Eza makamba ba mindele. Te, ba mindele te. Bino baluba pe. Na baluba. Papa, bekoza la bakoma baluba nakati. Te. Oh, eza bakongo. Bakongo. Eza ba Congo. Ba Congo. Ah, eza ba Rwanda. Ba Rwanda. Ba Brazzaville. Ba Brazzaville. Ba lobi mutu nyanso. Ko tuna vaze oza mutu te. Bongo yo oza mutu te. Yo mutu penza ondimike mutu abangisa yo. Lukolo oza na nzambe te. Est-ce que mutu na nzambe abangaka? Rien. Lobana ko banga te. Na ko banga te. The Bible said the righteous are as bold as a lion. La Bible dit que ba juste bazali bongo makasi lokola lion. Pona nini? Baza batambulaka parfois. Amen.
Shedrak Misha Kandabednego, Babisi Luabalobi, Atanzambe na biso, akokiko bimisa bisote, tukofuka meleke kona yote. Toboy. A rekipiri bango. Hey. Abuaki bango na moto, bango pe bandimi bakoti. Amen. Monte tali bango lo bibiso to bomaga batu pamba. Bebino moza batu motondi fwa. Oui. Amen. Yoka fwa esali ne koti na lo le bendi mutu ya mine. Akoti na kati ya moto. Amen. Ayibisi moto stop. Ato tumbaga. Aba oyo kotumba bango te. Amen. Monte peli bango bazobina. Bazobina na kati ya wapi? Ya moto. Loi atala boy amoni atiki batu misatu kuna mais aye komona mutu ya kati ye moka pesi témoignage azolo bake mutu ya mine azalo kuna mwa ya banzambe ya likolo mwana nzambe mugisho zana nini nangu ya miracle te naza muni papa ya foi et abino ko musu na sala ka par foi supernaturelle na tele mina lobi mozaba millionnaire on dimie kamate yo ah loba na za millionnaire za millionnaire ba matsai na emo amen c'est vrai kanga misku kamata na bendi yango bisikesa e pa bakonzi ndenge andimi saleme la ye yes take it yamba yango Yamba, a common ice. Now, Siko, come, yo, Yaka, listen. Yo, Mas Yaka, Yaka. I believe. Nazimi, Nandimi, can we believe? Escondimi, can we believe? Escondimi, for something. Nailokomoko? That before we come to December, avant to come at December, you should be pregnant. Ozwazemi. This is by faith. Who is an akondima? It's by faith. Kondima. I'm connecting her by faith. I'm connecting her akondima. Because I saw faith. But then I'm only kondima. I saw rise her. Now what tell me say? In the name of Jesus. Au nom de Jésus. I'm connecting with this woman. I'm connecting her with you. That by December. Et en décembre. She will be pregnant. As I've said. Fire! Amen. Rise her again. Tell me say Jesus. Salima. That's what I'm talking about. They are gonna solo bow. By faith, la foi. You don't put your reason how. Oko chamba reason mana yote dengi ni negosalama. Who told you I'm here to tell you how? Anana ibisa kioke ozalia wapona lumba. Anana ibisa yon dengi ni. Dengi ni ni. Naza na repose ya dengi ni ni. E anuane zate. Nana ina lumbi yon dimango. Dengi nyoso dimango na dengi nyoso. Dimaya mo. Dimango ke na dengi nyoso. Dengi nyoso. Ke outinda ku otikinda. Hey. Ozu envelope ya $100 zongi nzamba pesi yombongo hey. Musu etikali na ndako pe ozu na ofrando tiene envelope azongite ah. Azu yango siko yimo lobani koka mwa c'est hein? Possible oh bino motele makoto kuna mtanano eh bai ato tra la kesi lo poko maladi nyose za awa yes. Soke za na mutu nyosa zobela eh hey. Kobanda awa bino nyoso muzobika ka minito eh hey. Tombola maboko moyoki yes. So, problem is that entry na bino soki mutaboye lilobana. Ezana mutazoboye. Bando kibazanga ngate ezana mutaboye entry bino. Namuna musu wazo reponde na kei. Eske ba reponde na kabongo. So omuni muninga zo reponde te ibisa longwa bisika wa. Eh. Ya kokite. Quelque blocage. Attaque blocage. Ya deke na solo. Yoka. Ezo bima na nzoto na yo ekota mabele yoka yes na ibse nini ko salema ah yaliboso okoyoka mabele zo pela moto mabele okay na pelisa yoka pelisa okay kanga misu okay bisiko telemi na pelisa tika makiti tika bakiti soke bukaneza ya iglesia ebukana to somba msusu eh okay nazo pelisa pelisa nazo pelisa yes okay to pelisa amen yosiko tala koto to pelisa Lisa. Par la foi. Foi. Par foi. Par foi. Par foi. Mal tu as malade ni osa zokote kuna kamini tu azo sala nini. Ezo. Okay, talangu ya foi. Yes. Okay, na konte ti 10. Batu azo bana kozo. 1. Yangwan.
2 3 4 5 I said by faith. Alors mais nakon dima. Moto zopela. Yes. Na perisi la sema kolo. Yes. Na perisi la sema kolo. Yes. By faith. Kon dima. By faith. Nakon dima. By faith. Nakon dima. By faith. Nakon dima. Receive the fire. Yama mot. Fa. Mot. Fa. Moto. Fa. Moto. Fa. Moto. Fa. Moto. By faith. Par la foi. Yes. By faith. Parfois. Not. I said by faith. By faith. Yes. I said by faith. Parfois. Every sickness. Maladie Dios. Go. Today. Kamata. I said by faith. Parfois. No cancer will remain by faith. By faith. Par la foi. By faith. Par la foi. By faith. Par foi. Take it by faith. Yeah, by faith. Par foi. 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 Watch the spirit by faith. Salut mon lieu par foi. By faith. Par foi. By faith. Parfois. By faith. Parfois. By faith. Parfois. Bato bakoyi momme mabango liboso. Même bato na bakoyi liboso lokola bango. Quelque blocage. Blocage nyos. Oh. Oh Rios. Oh Rios Shirebao. By faith. Parfois. By faith. Parfois. By faith. Parfois. Oh. Go. Today. Go. Today. By faith. Parfois. Parfois. I say by faith. Non, mais parfois. Go, receive your healing. Yabagarizana. Miracle. Miracle. Receive the fire. Yamamot. By faith. Parfois. By faith. Parfois. By faith. Parfois. Go. Today. Glory. By faith. Parfois. No sickness will remain. Maladi moko teko chikala. Now, check because. Yourself. Check. Controller Joto na yo. I prayed by faith. Na bonde li par la foi. Check your sickness. Controller malade na yo. Check, it is gone. Esale esake yi. Motonyo sa controller, bisika malade zalaki. Control. Controller. Nazolo bakuna. Bino kuna baza kuna. Umbe na batwetele mi kuna. Na sambeli pona bango. Eh. Me kuna na la kuti 30% kondi. Oui. 30 combien? Pour ça. Des fois 30% on y pense en bas sala et le romouke et t'as la talio boya au sala amen mais ce qu'au foi les profs ou la moutou à au sec à bas il y a au sec dans la niveau n'a l'objet contrôlé bon contrôlé contrôlé tu vois un malade coup de chicot à la qui n'a malade check contrôlé check contrôlé c'est comme malade à la qui check contrôlé. Mais quand mes gars sont malades, ils ont la qui. Et dans la bateau, ils ont la check. Attends, ils ont la
bao balale awa na se ba contrôler ba gobe. Tanga verset wana osilisango be. Tanga verset osilisango. Check. Total. Bino kuna contrôler, contrôler, contrôler. Elle va zotanga la biso contrôle. Bino bazo contrôler kuna. Moto nyonso batoyo. When they pray. Tango ba bondele. You check yourself. Non mi contrôler bino moko. Bongo moto nyonso alingi ko pusa na pene pene ya Nzambe. Ah. Asengeli ko ndima te Nzambe azali. Hey. Be a pesa kalifuti na baoi bazali ko lukaye. Amen. Man, come. Moto yaka, yaka. Yom to balaki shiro bongo. Did you do as I told you? Let's go salaki wana senga kiyo. Go put it on the sick person. Chango na moto azo bela. On the head. Na motu na e. Command the sickness to stop. Commande malade sela. You understand? Oyoki. Your service is over. Go. Service na yo esesele. Yo kenega sikoyo. Kilti na yo esile. Kendo sala ngoka. Kende deja ko sala oyo toma atini yo wana. Toma na dimanche. Eh? Dimanche de tokoko tokutana. No, dimanche après. Dimanche, okay. Kenda na yo kiango. Kende service na yo esuki. Ko pesa mutumbo tete. Pesa mutumbo tete. Tio ko koma bisika mutwana. Tina ndako bondele po na ye. Che eloko wana denga potra lobia. Betela Yesu maboko ya bia maboko maboko makasi. By faith. Par la foi. By faith. Par foi. How many have faith tonight? Combien bazana kondema? How many have faith? Combien bazana kondema? Okay. C'est cool. Listen, I feel in my spirit. Yokana yokina molimo na ngai. You don't have money. Bazana mbongo te. But you're believing God for money. Ondimete njamba ko pesa mbongo. Tell me, how do you feel? Yebi senga oyoki ndenge nini? Donc, isa la pas lo ki bio. Ezale ko sala out. Ok, bien, là-bas. Gloria, Baba. Maria, Bashi. Au côté, Baba, Baba, Baba. Kati, les bouches. Oh. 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 You never be sick. Oko bela soute. These people you see. Batozo mona. They spend a lot of money in hospital. Basi ba depense mbongo ebele na hospital. They tell them it is malaria, but it's not malaria. Baibisa ki bango teza malaria, meza malaria te. Witchcraft sickness. Malaria kindoki. Eza bongo te mama. Huh? Mama, eza bongo te? Eza bongo. Oh. Yes. That sickness is will never come. Malaria wana ko yali sote. Malaria kolia mbongo eri nyoso. Come! Tende! Yes. Oroiba. Ukoche riba shere bo. Kenda libere. Chikai. Every time hospital, hospital, hospital. Tamo nyonso hospital. Soki kambonge. Kambonge sili maladi yango pepo. Maladi pesili. Moko le moni mbonge ezo. Ai. Yo ibiza batu bakota go hospital ba otambula makolo. Eh. Ba otambula makolo. Me ba bakomi penza. Oyebike na ibisa yo. Et faut que l'on ma hôpital local à docteur Brian. Eh. Hmm? Eh. So qu'on y a tina hôpital ou un athé, y est baké nan au côté hôpital y a anxiété. Téléma docteur. Nzambe a tindi li biso ba docteur ou ba sambe lag. Eh. Mais yo erba zoe bisayo ou ti a te. Ok na koluka docteur, ou yebi docteur ou an sambe lag nzambe nin. Ou yebi te. Yo mituna tous les jours. Vina yelo mwana hôpital te. Omitu nakate. Awa ba pesyo kiss koto ba latisyo kindoki. Oh. Potika na komemela bango mbongo. Mbongo. Metala hôpital eza wana. Yes. Ya mutu atondi molimo santu ke soki kise simbite ati loboko. Tala nivo wana. Me okenda te. Okenda kuna te. Nyose eza kuna. Ekografi. Ah. Nini. Oui. Nini eza nyose nini msusu. Amen. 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 Doba miracle man. Miracle man. Viens. Viens. Tiens la poche. Combien?
Nana zoni mapona miracle mania. C'est vrai. C'est vrai. Toma le bogolo miracle mania. Miracle mania. Come. Come. Tiens la poche. Yaka, nini? Bongo. Bongo. Hein? Combien? 7000 dollars. Na la kiso eloko esalaka ke ozo 7000 dollars te. Hein? Na la kisa. Olinga iba. Yoka, oyebi nini na kosala ke nyoso telema entre yona eloko zoluka kufa. Ekufa. Esa nini? Ekufa. Siko yondenge nazomona yo. Osana ma esprit basale ki sacrifice tous les jours etelemira kambongo na menengo telemiri bosonanga kuna ba sentir ke ndengo za ao nazana pouvoir ya kwebisa bango batika na komba Jesus webi ezana ba sakoli bazolo balokola bazana autorité te mengana lobaga lokolo autorité eza ba pasteur ba pasteur me eza ba autorité te. Okozalo sala kana leta me oza autorité te. Langage na yona autorité za différent. Tukongana zolo bana kola autorité ya lola. Na pesa. OK. Oye za yake ya msakola. Kwa nini ozose? Omone sengwane ze sengwe ya foi. Oyebeza na ise komoka kotiola meza ise komusu ya fa ngana monaga mwana nanga ngakote komona fa na za terip soki na talika boy omuni na baluki yebake baby si makam soki na zole kawana na mona miso kondimu tika biloka okangelanga kanda ngana ya opanda tongo okangelanga na nikanda oyebike na kokomande kiti wane pela moto bika na la kilango na le bisango na bisango. Nana linga pesa nga kitina. Ah. Malembe. Malembe. Tombola kaloboko. Tombola kaloboko. Ngana moko na kopona. Kita mutu moko. Yo pesa nga kiti. Ok. Oye za kiti pamba ya. Me oebi kiti yo keko sala mamiraki. No nakotia liloba. Liloba pesa li. Vandi. Au vendre au big. Oh, bino moi bi fwate. Atina kili loba liloba pesa lini. Et big si ba bon. Papa biso to zaba sakoli. Tikana la kisayo. Muntu po lokayo. Asala ga cérémonie. Même kite zana nda kunayo. Obimi ya koti asali cérémonie même na kite wana. Oyo vendre oyo kero komoke sali. Oh. Eh eh. Kito na vendre la. Ezala ka boite. Hey, comment dire ni? Et na van basali cérémonie na kit. Est-ce qu'on a ça la cérémonie? OK, cérémonie à liboso, tinda fire hour trois fois. Fire. Fire. On dit mi que mot te kotia. On dit mi que mot te kotia. Na mona maboko ya ba. Na tuna ba koto. OK. Bisa bisika onxie ezalaga ne bisika li pambole ezalaga. Tina le chouchou fire trois fois. Tina le chouchou. Nenge za boy. Atozo monate nzambe mobimba onxie nzambe na kitwan. Kendo vanda wa. Potombola maboko. Na kiti to tieni. Mafuta. To tieni. Moto. Chiko, nenge nini ezo tumba ete? Oye, tika li na pelisa. Chiko, na pelisa? Pelisa. Ok. Nengo vadi na kiti wana. To konsekre ke eza kiti mirakli. Yes. Chiko, lukola musakoli. Bisika nyoso batieyo. Na pelisi moto na kiti wana. Shhh.
Epela. Bisika nyoso bati etoile nayo. Epela. Na police. Na vandisio na lipamboli nayo. Nyoso ezolo bosimba mbongo te. Okopanda ko simba mbongo. Dengo vandi na kitu wana. Siko nyoso ezolo bosimba mbongo te. Ebanda ko libere. Elibere. Eganga elibere. Kao! Tende! Kao, I say! Tende na lodi. Yope yako vanda pona bana. Kima? Salamu ki. Nyata. Nyata liko. Mama, nyata liko. Telema liko la kiti. Telema nyata liko lo ya kiti wana. Mata liko lo na. By faith. Par la foi. Yo poling. Kuchi. Yaka. Yo yaka. Yo poko bete la bangoli so. Mataliko. Ukweyate. Na iglizi bakwe yagate. Muza la pemine na ye. Nino zoka na kitu. Motu. Oka motu. Elo mati kitu. Oyo kimetu. Motu. C'est vrai. Ok. Wana soko kwe ya bumutu moko kwe ya me obanga te. Ok. Kamata! Zwa! Wana zuya solo. Wepo wana ina ibisi wakwa mata. Na wye ibisi olobi. By faith. Loba ba, by faith. Oko simba. Bo. In 7 days. Dans 7 jours. Go! Go! Okay.